Shalom, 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 peuple de Dieu. Tika Nzambe a pambola bino, a mona bino partout bozwami. Boza kolanda biso na nzela na YouTube, bozolanda biso en direct ya radio na biso RTDA. Ezawa bino la humble servante de l'Éternel, la prophétesse Georgine Samba. Nzambe ya ngolu, asali biso ngolu, to mona na lisusu na lundi ya lelo. A pambola moko na moko, oyo za déjà connecté. Pe oya kozala connecté. Nzambe amona moko na moko asali biso ngolu kolala kolamukeza bitidi te za ngolu kouta epai na ye ya solo na yebike bamama bazelaki nga jeudi me mwa kosukoswa moke esalaki nga esalaki moyena leka jeudi ezalaki te tosalaki effort ya oleka samedi e vendredi mpe tolekaki te tika Nzambe apambola bino apesi biso makasi na mokolo na lelo toyeba lisusu koleka mpona kokabola oyo nini Nzambe aza kotia kati na biso. C'est vrai, émission na biso la parole de vie oyo tolandaka lundi nyonso eza kopambola biso. Nzambe aza kosala biso ngolu ya koyoka maloba na ye paske toza nanu ya kokanga misu te, toza nanu na kati ya cercueil te, me toza nanu na makoki ya koyoka. E wana toza na makoki ya koyoka, ngai na yo esengeli kotiaka na misala oyo toza koyoka po ete ntango na biso eza kobelema, nkolo na biso aza na nzela. E ngai na yo soki tobongami te mokolo yango tokolela nateyaki basusu me nga moko nabwakami. Oyokaki liloba na Nzambe, osalaki te, obwakami. Wala puka na ngai oyo na ye mpona kabola na yo oza koyoka ngai na yo tosala volonté ya Nzambe po ete toyeba kozwa esika na biso ya nkembo. Moko na moko alata couronne na ye na misala kitoko oyo asalaki ntango na biso ezokende tellement mabe. E Nzambe asali biso ngolu tomonana na mokolo ya lelo. Sans plus tarder toza kokanga miso na biso mpona koyeba kobondela Nzambe na oyo nyonso akani kosala na mokolo na lelo paske sans ye tokoka na biso eloko te. Ye apo toloba me tokozanga maloba koloba paske ye nde mutu apesaka biso maloba na nzela molimo mosantu toyeba koloba liboso na bino. Totie liboso na nyonso paske atombwama likolo na nyonso. Tokangi miso mpona kobondela Nzambe. Éternel Dieu tout puissant, papa toye epai na yo na kombo na Yesu koloba na yo merci na ngolu kitoko osali biso na mokolo na lelo Seigneur ya opusa na nkolo na etando oyo Nzambe mpona koyeba kokabola kouta epai na yo. Tika tango Nzambe simbama epai na yo nyonso oyo ezali ya yo te Nzambe ezanga nguya na kombo na Yesu. Molimo mosantu tombola Yesu na maloba oyo nebandeli kino na suka. Zala na ndeko nyonso oyo aza connecté papa mama mosali na yo bao nyonso Nzambe oyo batiki tango oyo mpona koyoka yo Seigneur tika liloba oyo ekende droit na mitema pe okomisa biso bomoi kolandela oyo liloba oyo tolingi koyoka na ngunga oyo na kombo na Yesu nde tolobi amen. Oui Nzambe azwa lokumu na beteli Yesu maboko yo pe kozala malamu obetela Yesu maboko epai ozwami. Alobi que tout ce qui respire loue l'Éternel des armées, que tout ce qui respire glorifie le nom de l'Éternel. Ngala yo toza kopema maboko na ngala yo eza adoration mobimba ya kokumisa na ngo Nzambe. Betela Yesu maboko na kombo na Yesu Masia. Oui ya solo toza na émission na biso la parole de vie. Et na kati ya la parole de vie toza ko développer thème na biso kitoko oyo Nzambe apesaki biso que serait ma vie sans Jésus-Christ. Lelo toza na 6e volume ya solo temo eza kopambola biso eza question mobimba nkolo aza kotuna biso ndenge émission ya où passera-t-il ton éternité ezalaka. Eza question mobimba oyo thème oyo etunaka biso. Donc ngai na yo toyebi epai wapi tokopasa éternité na biso ezo dépendre ndenge toza kovivre. Na banda kosoa na ndeko moko dernièrement alobi nga pena namona ndeti na okota na kaka lifelo yo Nzambe aza na poso kota lola me ye azoloba namonaka na nga ndeti na kokota na kaka lifelo. C'est-à-dire marche na ye ezo correspondre te na oyo ye azali. Marche na ye ezo correspondre te makambo na ye ezo correspondre te na oyo Nzambe alingaka. Alors Nzambe azosenga biso tosala effort
effort tant mutu babi la mort et la vie sont au pouvoir de la langue ke ba mukolango po lembuma okotili felo ok to yana mokili oyo po toza na tango moke tokoleka alors mokili oyo nzambe alobaki eza nango ya pie papa na biso me mokili oyo mutu oyo babwaka na se akotikaka biso te yango nkola definisake toza na mokili oyo me toza ya mokili oyo te donc toza na place na biso oyo ebongama oyo yesu akenda kobongisa mpo na biso engai na yo esengeli tobongamaka mpo na rencontre ya nkolo nkolo yango kelelo ekobeta nzambe akosepela komona biso na mulongo toza sans tache ke mokolo yango tozolela parce que ezala mokolo ya pasi mokolo ya kolela batuna biso question où passera-t-il ton éternité moko na moko ayebi epai wapa kolekisa vi na ye libela na libela alors thème na biso oyo eza kotuna biso que serait ma vie sans Jésus Christ alors eza motuna mobimba oyo nkolo aza kotuna nga na yo epai wapi evi na yo ekozala lolenge nini soki yesu aza susu na yo te mpe vi na yo ndeko ozolanda nga nano yamba yesu te lolenge nini yango ezali vi na yo ekozala ndenge nini yo ndeko oyo ozalaki dans le Seigneur otie yesu na kote ou yo moto ozolinga otia yesu na kote parce que bayebisaki oke ya nzambe yaka malembe ya satan efutaka rapide ntango ozolanda oyo ya rapidité courte joie me yebake courte joie wana lobi eza na réponse ekopesa yo me moto oyo avandi na makolo na yesu alandi yango malembe akoprotege bénédiction na ye akobatela mpe sali na ye mpe mokolo yango akokota na nkembo ya nzambe tika nzambe apambola bino que serait ma vie sans Jésus Christ tolobelaki na lundi dernier tolobelaki ndeko mobali oyo Caïn bazalaki na ndeko na ye Abel c'est vrai ndeko oyo ye nde moto azwaki makoki azwaki makanisi basala offrande epai na nzambe ye asalaki ndeko mpe alandaki ye me ya ndeko na ye ezalaki agreye ya ye ezalaki agreye te oyo epusaki ye akoma na niveau akoboma ndeko na ye alors nzambe apesaki ye conseil avant de passer na action wana ya mabe nzambe ayebisaki ye ke soki oyo agir malamu yo mpe na osepela na yo me lokola motema mutu se ebebaki suka nango akokisaki kaka eloko azalaki nango posa tolobaki tala ebele na bato nzambe azopesa biso baconseil ya koyeba kotambola malamu me lokola moto aza déterminé na likambo na ye napesaki exemple ya ndeko alobi ngai na omelaka kaka masanga ata paster atei donc c'est-à-dire sali eza individuel paster atei na ye yo nde moto ozwi part lokola oboyi na yo kosalela etikali likambo ya paster te me etikali likambo na yo voilà pourquoi ntango toza koloba toza koteya maloba na nzambe motu azoba ye azolakisa nini azomona ye aza mosantu makomi elobi na biso totendre vers la perfection mokolo nyonso abomoi na biso tosalaka effort ya koyeba kose présenter liboso na nzambe lokola bato oyo bakoka lokola bato oyo baza malamu parce que chaque fois makila na yesu eza wana topeshaka d'une manière ou d'une autre ntango okweyisami kotikala na okweya te pusana senga nzambe bolimbisi zonga na nzela po oyebi te na ngongo obika navandisa lisumu yango ekoma nango bilei ovandi nango soki yesu aye kokuta na position wana ndeko okende te balobaka yesu yango akoyaka mate yango babangisaka bato ndeko tobangisaka mutu te yesu aozonga eza masapo te eza makambo ya solo alors ntango yo ozomonaka yesu yango mpe balobaka toyebi ye te yesu yango mpe balobaka aza mundele me bato balobaka yesu aza mundele yebake yesu azala na makila oyo ya rouge lokola nga na yo yesu aza nzambe yesu oyo ayaki akufela ngai na yo ozolanda nga na pokwa na lelo ndeko moko ayemba nazo regrete mingi mpona ndeko wana ndeko ayembi yesu nanga oyoka bayebisi ngai oza mondele kasi ngai nayebi yo nde okufelaki ngai yesu nanga oyoka bayebisi ngai oza mondele kasi ngai nayebi yo nde okufelaki ngai tala bainspiration oyo bandeko bayemba me nzambe azwa lokumu malheureusement nzambe azwa lokumu donc mpona koloba ke bazokoloba no lelo yesu aza mundele me yo eloko moko motuya esengeli yo yeba yesu oyo ayaki na mokili ayaki mpo akufela ngai na yo ayaki kozongisa ngai na yo na boyokani ya tata
Alors toza na thème na biso o ezolobela biso que serait ma vie sans Jésus-Christ. Tolobaki mpona ndeko oyo Caïn. Et ndeko oyo malgré conseil bapesaki ye abomaki ndeko na ye, e Nzambe ayebaki koloba na ye makila ya ndeko na yo emati epai na ngai, tomonaki epai wapi ekomaki. Mais soko ozwi na Genèse 4 verset 13, tangu Nzambe azotuna ndeko na ye ayebaki ko o naza gardien ndeko na nga te, nga na kosala garde mpo na ye te. Ok, Nzambe alobi yo bomi ye makila na ye egangi epai na nga. Alors Nzambe ayebisaki lokola osali boye tala oyo ekoyela yo. Mais lokola mutu azalaka mutu ndeko ifo na vi na yo esengeli oyebake na sali mabe. Eza na mutu mosusu ata asali mabe ozoyebiseka asali mabe aondima mabe wana te. Akondima te ke ye mutu asali mabe wana. Obomi mozolobaka obomi te. Oyibi mozolobaka oyibi te. Osali eloko moko mabe obimi na mwasi bato malgré bakangi yo mozondimaka te. Obimi na mobali ya bato bakangi yo ndimi te. Donc eloko nyonso osalaka ya mabe batuni yango mutu azondima ngo kaka te. Kaye preuve à la pui Nzambe akangi ye ke obomi ndeko no makila yango wana eza na maboko na yo ezoganga. Mais aboyi kondima. Mais na verset 13 nazuka wana pona kota na ba verset tokotanga lelo. Balobi Caïn dit à l'Éternel, mon châtiment est trop grand pour être supporté. Yo bomi ndeko na yo. Omoni te ke loko yo sali eza mabe. Mais tumbu osiko bapesi yo, yo solo bake etumbu na yo eza makasi okokoka ko supporter yango te. Est-ce que Nzambe ako supporter makila ya ndeko na o ezoganga? Nzambe aza miséricordieux. Apesaki conseil avant sala likambo wana. Ndeko conseil nini bapesa yo avant oleka na likambo moko boye. Mais obafuwa yango osala kaka oyo linga. Bebiso nzela wana kokende te po bato bakenda na nzela wana babeba molinga ka okende nzela wana. Ndeko wana kokangama na ye te po bato nyonso bakangama na ye bakoma kosala bakula, bakoma koyiba, bakoma kokanga bango ondimaka ovanda na bato wana. Ndeko wana mwasi kozana bapesa yo conseil. Mais yo conseil bapesa yo ekoleka te, elekaka te oyo ka kolingi, yango ka kolingaka o osala. Tolobaki eloko mutu alingaka mingi eobimiso na nzela. Eosala ke Yesu atika yo. Akoma mupandi okoma kotambula yo moko. Caïn a reconnaître ma bene même pas. Akoma loba ke châtiment na eza makasi. Eza makasi mingi. Pourquoi mutu andimaka te? Foti oyo sali ya koboma ndeko na yo bozalika bino mibale. Elobelaki yo te. Tala ndeko so ningo kende koboma. Motema no ezo conscience no ezo reproche on eloko te. Molingi ka kosala yango. Alors tango Nzambe akopinir yo, tango omona vino yo makambo ezo tambula te, tango omona ke nyonso zo sala ezo simba susu te, okoma kwa akize Nzambe. Moko bosa na ke yondo salaki mabe. Balobi mabe na muto ya bandaka. Yondo bandaki. Siko Nzambe soko azongiseli yo maba Nzambe za wapi? Lokola za miséricorde tolinga ka Nzambe limbisa. Osengi pe bolimbisi te. Molingi ka Nzambe limbisa yo. Ozokoba toujours na mabe na yo ezana batebele ekoma nango bilei. Lelo asali lobi na poko asengi bolimbisi. Lobi so asali asengi. Kaka meme likambo. Obandelaka kaka yango lelo cheli oyo poison. Nzambe limbisa. Lobi ocheli wana poison. Faut apatisa yembe abi Nzambe oyo. Azui même temps yako batela mutu na kati ya libumu 9 mois. Kobanda na première mois Nzambe azo former mutu azo bongisa ye. Akomi na 9e mois bimisi mutu oyo. Me yo na mukoloka moko, na ngonga moko kaka, ocheli mutu poison bomiye, obetie munduki obomiye, oyebi te mutu wane pa na Nzambe, Nzambe azali komone ndenge nini. Me yo bomi mutu na minute ya muke, oh Nzambe azui temps ya ko former mutu wana pendant 9 mois. Pendant 9 mois. Me yo sali mabe, olingi baloba no mabe na yo te. Olingi jamais ba reprocher na mabe na yo. Il y a des fois, mon amour, dans une église, mais mon tazo quand maté a batté ezaye. So au moment qu'on se retrouve dans kata maté wana, le bak ezanga na salela.
mais mutu ozomona ke ase retrouve na likambo yango malobi eza nga te. Pourquoi bazalaka bongo? Eza ye te, eza Nzambe. Nzambe azwa lokumu eza na mutu mosusu pasteur ate alobi pasteur wana eza mateya na ngai. Donc ozomona mutu andenge wana azoluka changement na vie na ye. Mutu andenge wana Nzambe akopambola ya kokende liboso. Mais Caïn alobi ke châtiment na ye eza trop grand pour supporter yango. Est-ce que Nzambe supportaka mabe? Yo sali mabobo mindeko na yo. Koma mitelengano. Tomona kaya koma mitelengano. Azanga esika. Ndeko kokoma mitelengano te awa na se na mabele. Kokoma mitelengano te na lola. Po soki vi na yo komi mitelengano esili. Yesu azate vi na yo bebi. Tozwi makomi na Nzambe tolingi kotanga liloba na Nzambe. Tokotanga na Ecclésiaste chapitre 9 verset 12. Zwa Biblia na yo. Toza kotanga Ecclésiaste chapitre 9 verset 12. Lelo livre oyo kopambola biso mingi. Soki bozwi na tangi na kombo na Yesu Masia. Ecclésiaste chapitre 9 verset 12. Makomi elobi nini? L'homme ne connaît pas non plus son heure. Pareil aux poissons qui sont pris au filet fatal et aux oiseaux qui sont pris au piège comme eux. Les fils de l'homme sont élancés au temps du malheur lorsqu'ils tombent sur eux tout à coup. Amen. Awa bazolo belabiso, l'homme ne connaît pas non plus son heure. Moto ayebite oyezali tango na ye. Ayebi tango akokufa na yete. Ayebi tango Yesu akoyate. Ayebi mukolo Yesu akozwa yete. Ndeko, toyebi mukolo Yesu akozonga te. Toyebi mukolo Yesu akoyate. Toyebi ngonga te. Toyebi même pas seconde. Toyebi même pas jour. Oyo Yesu akozonga. Ndenge bayebisi biso balobi na biso, l'homme ne connaît pas non plus son heure. Mutu ayebi te oyo ezali tango na ye. Pareil aux poissons qui sont pris au filet fatal. Pareil na mbisi. Ndeko, mbisi avivaka na mai. Mbisi avivaka na kati ya mai. Alors soko kangi libundu na yo na kati ya mai. Soko kangi ngolo na yo na kati ya mai. Aza kopema. So lingi a vivre. Otie na mwa bassin. Otie mai. Oboko la ngolo na yo wana. A oboko. Ako continue ko vivre parce que aza na kati ya mai. Aso mona ka loko aza na mai na ye. Parce que mai eza na bassin oyo yo tie po ochambisi wana. Mais soko zuye. Otie na mabele. Olongoli na kata mai otie na mokili. Omona ya azopema. Azopema. A continue ko pema te. Soki kaka. Mupepe wana ezuye momo wana beti mbisi wana akokufa. Lokola yeba kiteke mokolo wango ba oya opeshe ye. Akwei na file wana ba peshe ye pa ba pesher ba bimise na mokili akomi bilei yako yakolia. Pona nini ayebi erte ayebi teke ba pesher ba koleka baya okanga ye po ba komise bilei yakolia po yo sepela ole Thompson ole ngolo ole libundu ole tilapia ole ye. Yozo kanisa yo le yo sepeli ole ye. Me ba yebisi biso moto ayebi ngonga na yete. Eza lolenge moko na mbisi oyo ayeba kiteke ndenge ba pêcheur ba lekeli ya lelo ba kozwanga nde na kati ya filet na bango. Alors ndeko eza ya motuya babi pena bandeke. Tango ba chasseur ba tiaka ba filet na bango pona koyeba kokanga bandeke. Ndeka yebi te azo voler kaka.
aokende kokweya na kati ya file ya mutu osatielaki ye mutambu ya koti na kati ya file bazwi ye bakoyeba ayebaki te ke ezalaki mokolo oyo esengelaki balia ye soki ezalaki ke ayebaki ke mokolo wana nde bakoyeba kokanga ye ndeka kochange nzela akoya na nzela wana te poisson mpe soki ayebi ke awa lelo bapeshere baya kopeshe nga aozala kote wana ta kokende kolia kote mosusu me lokola ayebi te baye kaka bakuti ye bapeshe ye batie na mokili akei eza lokola mbisi ndeke wana mpe bachasser baye bakangi ye na file bazwi ye basali ye ono sisengelaki basala ye ndeko bapesi biso maloba kitoko réflexion ya motuya ozotambola na mokili oyebi ngonga te ozotambola na mokili oyebi mukolo te ozotambola na mokili oyebi ane te omonaki bozalaki na mutu ane wana kaka bozalaki ne ane elandaki mutu aza te eza na bato bavandi jour moko baseki basali nyonso esengeli basala bakabwani baobenga moninga entela akufi me nazalai na ye sikoyo ayebaki te kakufa mokolo wana ezalai na mutu babali ye mokolo ka babalanaki bakende kolala moko akufi me balaki ka alobi butu yango ka yango oyo ayebaki te kesengo azobina na feti wana ke na butu baozwa molimo na ye donc mpo na koloba ndeko na nyonso vi na yo sans Jésus eza vi nini vi na yo eza sans Jésus eza vi nini soki ozoyeba mokolo oyo bakozwa yo te soki ozoyeba mokolo liwe koya te soki ozoyeba mokolo oyo Yesu akozonga te moza na devoir akosala na vi na yo devoir na yo mokolo nyonso ezali otala marche na yo nazotambula bien nazotambula mabe ndeko kokosa bato nyonso okosala sembla kozalaka vrai chrétien ou vrai chrétienne mais okokosa conscience na yo te okokosa conscience na yo te eza lokola pareil na bamoine balobi l'habit ne fait pas les moines ozomona mutu na soutane me makambo esalamaka na se ya soutane wana abomination baloba eza pena abomination me mutu alati soutane abombami na kati ya soutane moyebi eloko asalaka na se ya soutane te bandeko Nzambe alingi biso Nzambe alingi biso bamususu lelo linga okende kote wana me Nzambe alobi te bamususu makamso elekaka okokango te o tozomona lelo tala eza makamso Nzambe arevelo lobi mpe bakangi yo poza na preuve te eza mwamba molimo me nazopesa yo conseil na pokwa na lelo esengeli otalaka lolenge no akotambola conscience na yo kokosango bato te soko pumbuka na butu ata ozosala semblant na moyi ya kotangaka bible ya kozala muntu malamu me Nzambe ayebeli yo na identité wana yo moko mpo oyebi ke ngai naza na ngangi na pumbuka soki mpo obomaka no bato oyebi ke ngai mpenza natielaka na ngai bato bapoison ata bayebi nga te omona mpo ozolela makasi me nzoka yo nde pena mutu oprovoke eloko wana mutu azolela makasi me nzoka ye moninga na ngai ye ndeko na ngai ye mwana mama na ngai ye boye nzoka ye nde penza mutu aprovoke eloko wana tala motema ya mutu tala motema ya mutu elobi ya mari motema sanduku eza na bachambre ebele oyo mutu abombi na kati ya motema tala péché o Nzambe ajishaka makasi eza o mutu abombi azobimisa te ndeko Yesu akobwaka yo kaka mpona makambo ya mabe oyo obombaka na motema osala deja prison kangaka no kaka bato osi osala cimetière oyo obomaka kaka bato na kati ya motema banani yo oboma deja ndeko obomaka bato komona mutu avandi aza silence okoyeba ata komi wapi asa komi deja katisi bibale na bibale amati bavion ya bavion kaka na bapense asa komaki asa bomi deja mutu azongi
ba penser ekoti yo ekiti okomo meditango ndeka kosala mutu wana mabe lisumu nzamba jijaka makasi nano pasa na action ta moni yango na kata motema na yo cimetière oyo bombelaka bato ye o sexe na libanda me motema so yina ye o kaka sala ka wana mamsu kaka sala no eloko te o yina mutu oyebi tala na vie eza na makambo ebele nzamba alekisa mutu na nzela na ye mutu na mutu nzamba apesa biso opportunité ya kosala malamu meza na mutu mosusu akokane kosala malamu ta banda na kosala mabe bakokondane yo te vie nyonso sans Jésus ezaka vie ya mabe meme na mutu atambula bien meme na mutu atambula mabe me loko ya mutu ya témoignage pe ya bamosusu esoutenaka pe epesaka force na bamosusu oyo adingaki atambula mabe ubi atambolaki mabe azonga pe na nzela napesi exemple toza kopartage mokolo moko boye nameki kopesa exemple moko nalobi mutu akokoloba mobile no boye mutu akoloba mobile no boye oui alobaka ngo ateyaka ngo atémoignaka ngo ke ngai o nzambe ayebisa ngai ndenge nasala relation na nga na nzambe ndenge nabangelaka nzambe nzambe nasala veke mukona kozala na mwasi ya moninga na kobima na mwasi ya mutu ubie na kobima na mwasi mosusu nzambe aboma ngai tala mutu azwi asala ve ya lolenge wana bamso ozolanda ngo bina okende obundisa ye olonge te paske nzambe aolongisa mutu alobi eloko ndenge wana alobi ngai orgueil te ngai mbongo te bamso mutu alinga ataleleka kota mbongo po akwesa ye mutu musu azolinga atalele kota lolendo po akwesa ye mutu musu azolinga atalele kota mwasi po akwesa ye ndeko alobi te ngai nasala ve na ngai pa na nzambe mpe nzambe ayebisanga ke sexe te nzambe ayebisa ngai mbongo te nzambe ayebisa ngai lolendo te alors ndeko wana azopesa témoignage eza mobali na nga azopesa témoignage na ye alors ntango ateyaka ngo aloba yango siko moko mosusu likambo ezalaki nga siko nazopesa bandeko na bitala soki mobali na nga ndima kobatela ngai alinga nga nazalaki mokie akolisi ngai asala nga eloko te e mobali wana lelo apres bambula ebele abatela ngai aye koyeba nga na ndako ya libala ndenge abala ngai ndenge na ya awa siko mutu ndenge wana so bokosele makambo nga na ondima te napesi sikoyo oyo ezali témoignage na bi mutu abatela ngai ke banda wana linganga tina ndenge na ye na ndako ya libala aye koyeba nga na ndako ya libala esala bandeko esala ndeko mosusu pasi domona mutu akangeli oka akanda mpona eloko wana meza eloko okangela mutu kanda te soki nga na mibatela na banda ekobanga nabima na mibali ya bato bien nabima na mobali oyo azopromettre kakobala na ye ngai me mpona ngai eza nango permis te mpona ngai eza nango utilité ekoyoza nango permis baomona mwasi nyonso mpe azoleka sala na yango me mpona ngai namonaki yango eza utilité nakobebisa vie chrétienne na ngai te sikoyo mobali soki alobai awa ke abali ne mwasi mosusu nga sikoyo natikala na conscience wana na ngai nazala ndenge nini ke bayebi osambelaka bayebi yo bangaka nzambe me mokolongo mobali mosusu abali yo ke na ndako wana bamonake deja makambo nyonso oyeba na yo yango moni sikoyo biloko alors conscience no kokosa te kozala na bakanda moko tokanga mutu na kati ya motema likolo mamso eloko mutu asala te eloko moko mabe boye mutu apesa mamso conseil ya bien mpo ebongisa vie na yo oyina ye kaka mpona conseil apesa yo me yebake oyebi ngonga te oza pareil na poisson oyo ayebi teke bakopeshe ye ntango ozovandisa makambo ebele na kati ya motema na yo ozoyina bato sans cause ozoboma bato sans cause osala makambo ebele na kati ya motema na yo ndeko yeba un jour mokolo Yesu akoya okende wapi uliwa eyebani ngonga te koya
soki mutu ayeba kelobi na okufa lelo akosala bongama bongisa motema eza na mutu mosusu ozela mukolo yango obongisa motema e okomelo mukolo oyo obongisa ye motema te mpona nini nzambe azotala yo ozalaka mabe olingaka ngana obongwanaka mukolo Yesu akoya nana ayebisi yo okobongwana mukolo Yesu akoya okozala na makoki osenga pardon okozala na makoki okobongola motema ekoyebana te donc mpona kolobaka eza grâce ozovivre lelo komépriser grâce ozovivre nango lelo te vi na yo sans Yesu vi eloko te ndeko vi ya kufa pareil na poisson oyo balongoli na mai batie na mokili donc ezolakisa yango wana réponse vi na nga na yo sans Jésus eza vi oyo ya mbisi oyo balongoli na kati ya mai batie na mokili quelques minutes akokufa parce que mbisi avivaka na mai et biso Yesu na biso aza la parole vivante Yesu na biso aza l'eau vive oyo soki toza kati na Yesu tobika toza na vie balobi celui qui a le fils a la vie celui qui n'a pas le fils de Dieu n'a pas la vie donc sans Jésus oza na vie te sans Jésus oza na valeur te ata bazomono lataka ata bazomono liaka ndeko kosalaka semblant akosambelaka pardon na bondolo na poka loko kosalaka semblant te ndeko sambela na solo ou osambeli ou osambeli te ou ozolanda Yesu ou otiki no kolanda Yesu po ezokokana te pourquoi lelo Yesu azofingama pourquoi lelo base na nzambe bazofingama pourquoi lelo bana bato baselaka nzambe na solo bazofingama okomona sermo na kata ndaku azalaka bien asambelaka mais lokola ba misusu na basaka pe na ndaku moko basambelaka makambo basalaka esimbaka te bazwa bantu nyonso bakoti yango na même saki wana ozomona donc yo oyo ozobebisa ozofingisa mutu oyo asambelaka ne nzambe na bosolo ou bamona yo kendaka no eglise te po vi na yo menaka yango wana osalelaka no nzambe te po vi no linga akomene yango wana zala na kote na yo ke biso nyonso toza kosangana na kati ya église tozosangana na kati église mais comportement ezolakisa te ke mutu asambelaka bokolimbisanga mpona voi donc mutu azomona ke mutu asambelaka toloba ngo balebele combien de bato bakangela bato porte à lola po mutu ane komona ozaki modèle atala ko ndenge otambulaka akoma pe kosambela ubi azaka na posa ya kosambela mukolo yoka kaka atala ser wana asambelaka ser wana soko olandi kaka église ser wana soko moni kaka azaka kote musute kana makambo ya nzambe mukolo bakomono na zemi mubala yebana te bakomono kana frère moko bo frère wana mutachaka ezemi ndeko mabunga ndeko batu kombie oyo yo okolembisa kondima mutu mso ne ko so force pa na yo atala lobi yepe ate kamso makambo nzambe penza azwi zemi frère oyo penza ke cha zemi yo ka mutu il fallait frère wana te yo ndeko mso azo kelo mawa me yo moko yebi makomi lobi obomba kana nkukwe ko bima na mpoasa yo moni nzamba sa mutu ko koperene na mabe ozoliane lipa kuto oliaki muna mwana boliaki nini toliaki lipa me mama baki koloba te ke toliaki lipa me mwana ye moko ka bandi biso toliaki lipa tozana mwana moko mukie suka ko pa na biso lelo to lambi boy donc mwana sa pesi deja sango ya eloko bolambi siko yo mama kabaka te o pesa pe biloko epa na mutu te me mutu deja mwana sa bimisi nako mama biso to lambi soso biso to lambi ndunda biso to lambi pondu me yo zozela mutu akende po bimisa nzungu bolia bimisa pondu bolia po mwana sa loba deja ke bolambi pondu mupaya ebi ke abolamba ki pondu siko yo lobi ko bimisa te po so bomba yango ndeko tala motema que serait ma vie sans Jésus-Christ mi to poser question na pokwa na lelo vina yo kozala ndenge nini sans Yesu vina yo sans Yesu kozala lokola mbisi yo batoki na kati ya ebale babimisi na libanda aza kopema quelques minutes akufi
Yozo mona ke na kufa te la kabona na ngana Yesu ango meneti lelo na salaka na ngande ko kufa spirituellement. Ongai na sambelaka na nga te na saka na nga bien nde koza mokufi spirituellement. Pourquoi lisumu Adam na Eve kanga yo ti lelo soki Yesu azongi ndeko tout droit na lifelo ezalaka kokanisa te ezalaka masapo likambo ya lisapo wana eza te. Me yebake Yesu akozonga. Yebake eza na ba oba okufa te mamsu mukolo yo okufa te. Kelelo ezobete kuti yo odinta okufite na masumu na yo ebeti batu nyonso alignement batu nyonso na file indien bakota sikoyo yo ozomona venema ya Yesu omoni koya ya Yesu mene lamba ya mwindu pokota te ne lamba ya batashi okendaka na eglise me mukolango lamba ya batashi ozolandaka na poko lelo tala nanu elamba na yo. Tala nanu elamba na yo. Apocalypse lobi bato ba okutana na Yesu bato ba ozana ba robe blanc. Yo elamba pembe te elamba na tasha mafuta. Elamba na tasha mwindu. Topesa Jésus Christ revient bientôt. Soko tali na YouTube okomona ngo na silisa ngo te na ko continuer message yo. Oza nani oza ntaba ponta ba mwindu na solo pe antaba ga même. Ndeko okokota te. Oza mwindo kokota te, oza Natasha mwindo kokota te. Ngana yo to bonga maka, eza pasi mawa. Tutika kotalisa na batu, to impressionaka batu teke na sambelaka. Na libanda na zola sabatu na sambelaka mena kati na zana nga bongo te. Ndeko, double infraction. Omema la Bible ke na l'église. Siko nzamba mona kona kati pendake yo eloko te. Eza double infraction. Tika kosala kangwe pai na Nzambe. Tika kosala ngwe pai na Nzambe. Balobi moto ayebi ngonga na yete. Lolenge moko na mbisi. Oyo bakangi na file. Lolenge moko na ndeke. Ndeka abina ngana kima ta kote wana. Mutu so bayebisi okokufa lobi okokima liwa. Okokima liwa. Oyebi ke zana batu bakufa ka bien zana batu bakufa ka mabe. Liwa kitoko ezalaka, liwa ya mabe ezalaka. Liwa pesa ka kitoko. Oui. Po liwa oya kitoko ezala kola liwa ba Simeon. Azalaki na promesse Nzambe. Kolo ayebisi ye, Simeon lembi azana posa pema, akende na repo na ye. Me Nzamba simbi ye, alobi Simeon yoko kufa te. Ti mukolo komona Yesu Masiya okomona Messi. Simeon ye moko. Tango asimbi Yesu na maboko. Asengi alobi papa siko tika mosalino. Apema. Muto yazo senga kopema tondi mokili. Amonike na sale li Nzambe. Na sali. Oye sengela ki na sala. Eko mitango na ngana. Na pema. Eko makitango na ye apema. Paska mona ki nkolo. Oui, akoka pe koloba lokwa na moni Messi, bakiselanga mikolo na vivre. Mais la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Ya lobi na lembi parce que na komi na mobange na lingi na pema. Ba o bakufa kape dans le Seigneur bakufa na kimia bazali. Mais yozo kufa, bokange misu, bokange munoko. Azoya, wana kuna zoya. Ozo kima nini? Ozo banga nini? Po bayate bayeko zuanga banani bayeko zuayo bonga maka lelo po mukolongo salate ibazoya oyebi ndako kota po oyebi mikamu nini yo osala oyo yo simba courte joie mukolongo bayeko réclamer yo mukolongo bayeko zuayo ndeko esengeli na moto toza na sena moyawa toyebaka kotambola vina ngana yo kozala ndenge nisuki Yesu azate égal à poisson oyo pareil à poisson oyo pareil ya ndeke oyo ayeba kita so lekela kote kuna filet kangiye ndeko oyeba te liwe ko ya hernie na pesi exemple ya muto atongi ndako asilisi ndako akeno lala na ndako nalobe akeno kokota lelo kana butu Nzamba zimoli mone batu musuba lali na ndako yo sepelaka na zana budget privé
naza na bamituka naza na banini me mokolo liwe koizwa yo mbamso kozwa na jet privé wana te mbamso ekozwelo ne bale mbamso ekozwelo kote moko boye ekozwelo mbamso na nzela makolo bongo biloko nyonso kotika vanité de vanité tout est vanité vanité de vanité tout est vanité balobi pareil na poisson mutu so ebika okufa lobi nana linga kokufa obanga oza na Yesu te bie kozaka na Yesu baso biso bingana na tondi mukili te nzambe ngana na tondi mukili te na kokenda vante pona na saleli yo te yebise ngana salela yo na okende na nusiko yo te me mutu musuto ba yebise ka yo okufa lobi iya bandu lela bandu banga metala nde okufa lobi ba yebisi yo metala nanu lolenge na yo ya kotambola eza na bandeko moko mibale bakangaki bango papa mukolo bazeki basalela nzambe jeune serviteur na mukolo bakangi bango esengelaki baboma bango lobi batie bango na kasho place babombaki bango ndeko wana ya elenge azwi moto bougie apelisi azomekaka komitumba azomekaka komizikisa azomekaka soka atie esui ai pasi atie esui pasi ozokanisa pasi oyo ekozala lobi mukolo ayebisi alobi te leki puko osala boye ute nazokanisa nini bakotumba biso lobi ayebisi lobi nanu tokomi te lobi nanu tokomi te yo tala makambo eza lelo donc eza leçon yo nanu bakotumba lobi lelo bali kominyokola pasi osoli batumbi na bino batumbi bino te osomona donc alingi asala eloko alobi lelo lelo sala eloko mususu bongisa vi na yo lelo po ekoya lobi yo yebi yango te etikali likambo ya nzambe mbamso bangai batumba bino bakotumba bino te mbamso bakotumba bino me nzambe aza capable asala oyo asalaki ndenge asalaki na bameshaki na babednego abimisi bango na kati ya moto babimata na solo ya moto te babima c'est un sauf pourquoi bazalaki na nzambe oyo ya bango que serait ma vie sans Jésus-Christ est-ce que yesu akolanda na moto yesu akolanda na kunda ndenge alandaki Lazare yesu akoki kolanda yo na kati ebala bimisa yo yesu akoki kolanda yo quelque part na esika ya pasi soki aza na yo te soki yo lingaka na yo ye te yesu akolanda te akotika yo akosimbo te akotushe yo te parce que yo olingaka no nzambe te osalaka semblant ya koloba kosambelaka ma réalité osambelaka te en réalité oza na Yesu te en réalité ozalaka ya Yesu te Judas azalaki parmi les apôtres mais azalaki na bango te po muto aza na bino mutema eza ba mususu muto aza na bino ye même mutake koteka mukonzi ezolakisaka azalaka na bino te donc mutu muso ofandaka na ye azalaka na yo te yo ofandaka na batu kwaye kozalaka na bango nzoko ozalaka na bango te po motema na yo ezalaka na yo na bango te batu balingaka yo me yo olingaka no bango te osalaka sambla kosekisa bango ya kozala na bango molingaka bango te batu bazokonsidere yo me nzoka yo na kati na yo konsideraka batu te olingaka no bango te donc mpona kolobaka mutu ayebi biso bi eza nzambe nzambe akorevele basali ne marevelaka nyonso te bolimbisi balobi pareil na poisson ke bandeko ya osuka lokola mbisi oyo awuti na kati ebale abimi asili ngala ndeko kosila ngala mpona kozanga koyoka balobi na temps ya malheur ekokweyila yo lokola kake babi ekweya lokola kake poso babino kokufa sikoyo kakokufa lokola kake mutu afandaki batindeli kaka yebaki teke batindeli ye kake beti na ndako pu so posaki na leseni ya tokei tomona bato ekaki ekoteki na ndako wana ebomi bato posa na Yesu te kake ekoti evisite bino bokei eza ndenge moko ekoki kokweyila yo lelo lokola kake me ntango ekweyili yo soki oza na Yesu akoprotege yo
biso batindila biso kake na ndako mbula moko muke kake ezanga sens mais kake beta tovandi kutu mwana lobi oyo yango papa nde bakanga biso photo biso nyonso na ndako boye mwana quelques minutes après kake ya makasi ebeta na ndako bazwa mutu te mpe bakokai kozwa mutu te po toza ya bango te yo tinda na yo kake lokola yo kanisaki osala mabe eozongelaka yo ekosala biso eloko te po oyo abomba biso asimba biso aza na bomoi aotika te kake wana yo kosala mosala nango na ndako na biso siko yo ndeko soit disant osambelaka kake ekota na ndako na yo ekotika yo ekotika bana na yo ekotika mobali na yo ekotika bandeko na yo tala importance ya kokangama na Yesu tala importance ya kotia Nzambe à côté te Pasteur Savuva te ya lobi ndeko bazoswana zela nanu nakende église apemisi ya moni ere église ekokizi ya nanu nakende na église tango kozongela yo oyeba okende église otikali koswana tango outa na église ozusu mate ya kitoko tango koya mate yo balobi kende tango baksa doza koswana oyi ko baksa dozi ya koswana eza na bato ebele abimi na ndako na mabe na ye tikali kobomba akende église tango akozonga azongeli kaka veste oyo ya mabe alataki Bartime tango abokaki manto alandaki Yesu mpona lipela uzolandanga na poko lelo ndeko que serait ma vie sans Jésus-Christ eza question ezozongelanga eza question ezozongela yo eza question esengeli komituna vi na ngai eza ndenge nini mpo Yesu azalaka te ndeko vi na yo eza lokola poisson aza na kata mai so obongisi yango te oyeba te baopeshe o mokolo nini eza lokola soso baobokoli na ndako bazolesa ye ayebi kutu te kende baolesa ye boye nkomo bakozwaka ye baoliaka ye soso ayebi te me mokolo soso olaka baokanga ye bakati ekingo balambi akomi bilei aoyeba te ke mokolo nde bakangaki ye na singa bavandisi ye wana okanisa bavandisi ye kaka nzoka soso bavandisi ye mpo bakolia ye ndeko tala vi na yo mamuso eza bongo otika Yesu bato oyo wana barekiperaka bato na libanda basi barekipera yo babeta yo kote mokoko eya na bato ebele bavivaka na prison ya diable mpona nini ozalaka no dans le Seigneur otika Yesu bisika okota oyebi te eloko nini ekomela yo Nzambe ngolu asala biso ngolu Ecclésiaste chapitre 12 verset 1er à 4 natangi na kombo na Yesu. Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse, livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse, marche dans les voies de ton cœur et selon les regards de tes yeux, mais sache que pour tout cela Dieu t'appellera en jugement. Bannis de ton cœur les chagrins et éloigne le mal de ton corps, car la jeunesse et l'aurore sont vanité. Mais souviens-toi de ton Créateur pendant les jours de ta jeunesse, avant que les jours mauvais arrivent et que les années s'approchent, où tu diras, je n'y prends point de plaisir, avant que s'obscurcissent le soleil et la lumière, la lune et les étoiles, et que les nuages reviennent après la pluie. Balobi jeune homme. Ndeko mwasi ndeko elenge mobali. Ndeko papa ndeko mama. Sepela na kibo mama na yo. Sepela na kibo lenge na yo. Sepela na kitoko na yo. Nzamba salanga bien. Nzamba salanga bien. Ndenge na totali lelo na TV Nzamba sala ndeko bien. Mais ndeko amoni ke kitoko na esengela sala nango nyonso. Alingi. Amawa. Nzamba salanga bien. Eloko na Nzamba salanga bien. Ememi ngai na lolendo. Ememi nga mosika Nzambe.
orgueil ememaka shit na vie ya mutu. Tango zo bimona ke nga naza na oyo, nga naza boye, lolendo bando boto malembe. Tango bando bota yo, nzamba tambolaka na lolendo te, balobi il résiste aux orgueilleux mais fait grâce aux humbles. Bato bamikitisaka, bato yo bazalaka bien, botosi bango na nzambe asalelaka alingaka, asalaka ngolu. Me yo lolendo, ozalaki na ngoto komi nango, eloko wana kako komi nango, ebotisi yo lolendo, ebandi kobimiso malembe na nzela ya nzambe. Nzambe arejetaka yo te, arejete yo, azali susu na yo te. Pona nini? Ozo sepela na eloko oyo yo ozwi. Balobi sepela na bolenge na yo. Sala nyonso oyo motema no eza kotinda yo. Me yebeza na mukolo moko. Kolo akobenga yo na jugement. Ako yebisa yo. Na pesa ki yo tango na mokili. O salela nga. Na pesa ki yo tango na mokili. O ya epai na ngai. Metala oyo yo o salaki. Ndeko kobomba mela nzambe wapi. Eloko nyonso to salaka. Dezala miso na nzambe polele. Tambola na mokili yo yebaka. Kolo amoni yo. Yo mondimi na lingomba na masia. Kolo amoni yo. Tambola kana mokili yo yebaka. Kolo amoni yo. Liso na nzambe senayo. Nzambe apambola bino. Mvueza malamu teme. Yo kanzembu balobi. Tambola kana mokili yebaka. Kenkolo amona kanga. Nalingi na kota na hotel nkolo azomona nga. Nalingi na kende koyiba nkolo azomona nga. Nalingi na tonga moto nkolo azomona nga. Nalingi na loka mutu nkolo azomona nga. Nalingi na sala ye mabe na kati ya motema nkolo azomona nga. Nalingi na tinda mutu akende kotiela ndeko poison nkolo azomona nga. Liso na nzambe za likolo na ngai. Ndeko oleki mutu te. Ongai ngaboy tozana mutu aza être suprême azala likolona na biso. Aza likolona na biso. Oye sengeli to banga. Ndeko elenge mwasi. Elenge mobali papa. Lelo koma mona pasteur azaka na pasi ya kosenga nzambe pardon. Posa bonga koma patron lobi pasteur Patrice ke ma pasteur patron. Patron pa nzamba zalaka te toza bangambe lobi papa Augustin aza receveur. Batu muto nazo futisa batike po batu baya bakota na mutuka. Bakende na lola. Lelo tolingi ba titre wana ba titre ale komi koboma biso. E komi koboma biso. Nasa na mosena nzambe te na late ticket na linga babenga nga pasteur. Na linga babenga nga évangéliste. Na lingi babenga nga boye. Nazo lata titre eza ya ngate comportement pe na menake kokana te na titre onga nazako kolata. Nzamba benga yo pona lolendo te ndeko. Lelo musala nzambe komi na lolendo. Ndeko. Uzwaki yango pe ya ofele. Me lelo koma koteka ngo. Okoma koteka ngo. Courte joie. Liango sepela. Sala nyonso ezotinda mutema na yo. Teka ba délivrance. Teka bisakoli. Teka nyonso za nango. Sala nyonso lingi. O mutema na ezotindo na tango yo. Sala nwango. Sala na yo ango. Me yebeza na mukolo moko. Kolo akobengo na jugement. Mamsozo ozaka na bitida ko sala bola mumoko ko ka ngote. Ozoko ka osala ngote po Yesu aza susu na yote. Me yeba siko mukola ngo kolingo zonga pa nzambe Yesu aye. Okay wapi? Ozo lingo zonga na kozonga lobi pena na kozonga l'église lobi. Lobi pena sina somekela mbasika na kozonga église na butu bazwi yo. Pe mezali susu te okay na église ondeni. Oko kende église ngo ndenge nini? Mutu msabi nzambe. Batu baseka ngai so pinga ka libala Seigneur na bali kaka na kosalela na okangama na yo apesa o libala osalela ke okangama na ye nzamba tika yo banda mukolozwa ka libala mona ke yo makamba nzambo lemba église banda ko kendo kenda ka lisu te nzamba sa ni acho ya kote Seigneur so pesinga musala pona luka pena na so musala na pesa ka 10 000 francs baninga ba pesa ka pena na okaka pasi musala yango banda ozwa musala église okima komaka ba raison na dimanche osalaka na dimanche osalaka biki ba kopesa prime
olingi na dimanche na église okoma na absence ebele bima ngo mpo opesaka te ofranda ngo mpo opesaka te mais olobaka nzambe apambola yo mpo kobanda kozala na église oyaka lisusu te na église olemba nazokende kosilisa ndeko elenge sepela na bolenge na yo sala nyonso motema na ezotindo lata mini-jupe lata soki nini yo kwesa mibali ya bato kwesa basi ya bato lata soki ndenge nyonso olingi yiba bituka bato tiaka na bamai tindaka na bamboka yibaka bamakiyage ya bato na bacarrefour na baauchan bipai nyonso yiba bomaka bato tielaka bango bapoison mpo yo ozwaka mbongo liaka tonga bandaku na bambongo ya muyibi babie malaki okoprofite nango te sala nyonso motema no ezotinda yo na se na moi me yeba eza na mokolo moko bakobengo na esambiselo mpo babengo na esambiselo te balobi na se na moi awa juge toi-même pour ne pas être jugé tambolaka mokolo nyonso yebaka ke na se jugeaka est-ce que nazotambula bien bien nazotambula bien te est-ce que yesu azalaka kaka na nga ou bien yesu sa tika ngai okoyeba yesu atika yo na comportement okoma komene okoyeba yesu malembe azozala susu na yo te na lolenge no ya kozalela ya kotambola ya koloba toza bana na nzambe tozaka na façon na biso ya olata toza na façon na biso ya koloba toza na façon na biso ya kotambola eza nango itili na permis mais eza nango itili te na kekotaka na baboîte de nuit eza nango itili te na kelo oyibaka biloko ya bato navandaka na makita basalelaka bato ka batongaka ka bato eza nango itili te yesu akokuta na lisanga batongi ndeko ke wapi balobi errez l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas accompagné des moqueurs. Ndeko bacholi basa wana olinga kaka groupe wana. Soko vandi na groupe wana te motema no sepelaka te. Baye ko Yesu azonge ko kuto na likita wana ya batongi okokende wapi. Yo kanti te ozomona na likita batongi Yesu ozala suna yo azana yo te. Pona kati ya likita wana botonga ka banani. Bosilisa basali na nzambe, bosilisa bana batanda se wana bandaka kama ni lamba wana. Se wana bandaka kama na liputana pena asala ka sambela asambela ba solo te. Musabi bato ba vivara te. Yo comme tazolo ba oya vivara te. Donc tambula lokola biso toza ko tambula. Biso to vivaka. Donc pona ye muto azo vivre ozoya na kati église ozangili puta bima beta tour pa ba frère so pa nani ba sombelo li puta po ba kokabilo pe ya ofele te kuna pesa la dona yo pesi ye pa pesi li puta siko yo mwa yo pesi zate parce que so banga nzambe balobi no vivaka te ndeko vivaka yo ne mutoza na vie parce que so fanda na kati ya mai ya pio mai ya motuya me mutuya za libanda aza deja ya kokufa aza mbisi wa bimisi na kati ya mai. Ndeko mwasi ndeko mobali ndeko elenge atoza na 50 ans oza jeune oza na 60 oza jeune alors yeba ke tambusa motema no ndenge yo lingi mema nzoto naona bisengwa mokili latisa ka mutu na mela na lia po mkolo yaka na yebite au contraire kutu olomela olia milengela to milengele malamu zambi toyebi mokolo te toyebi pengunga te nzembo kitoko est-ce que bango mo mibatela ndeko nzembo kitoko to mibatela nalobaki alabi ne fait pas les moines roba mulayo na lata ke lobate ke naza chrétienne bible muneno na mema ke lobate ke naza chrétienne eloko elakisaka ke nga naza mosali na nzambe nga naza chrétien nga naza chrétienne eza lolenge na nga kotambola lolenge na nga koloba lolenge na nga kozalela yango nde eza kolakisa ke ngai na sambelaka
est-ce que ensemble la kana zana ba fruit de l'esprit mutu azana ba fruit de l'esprit azana ba fruit de la chair est-ce que mutu wana azolo accepter que naza mwana na nzambe est-ce que mutu azotambula na ba œuvres de la chair Yesu akozala na ye longo akozala na yo te parce que nzoto mutezo bendo etambusaka yo Yesu atambusaka bato te nzoto mute tambusaka bango yo nde chauffeur a vie na yo eza nango su Yesu te ndeko na pokwa na lelo Yesu asunga ozonga na nzela nazokende na silisa parce que ngonga na biso ekomi musika babi na biso na Ecclésiaste chapitre 8 verset 8 makomi lobi na biso nini l'homme n'est pas maître de son souffle pour pouvoir le retenir et il n'y a aucune puissance sur les jours de la mort il n'y a point de délivrance dans ces combats et la méchanceté ne saura sauver le méchant. Ne kozolandanga na pokwa lelomba musu babenga ko méchant, babenga ko méchante. Na lingi o changer lolenge na yo. Muto baso bengo méchant Yesu kozala na yo te. Yesu azaka na batombo kite. Yesu atambulaka na méchant zela moko te. Alobi yango pe bien la prière. Alobi nzambe miso na ye etalaka ba juste. Mais Mukongo apesaka Mukongo na ye epai na ba méchant. C'est-à-dire ceux qui osa méchant nzamba za na yo te. Ceux koza moto ya za juste za bien Yesu akozala na yo. Alors l'homme n'est pas maître de son souffle pour pouvoir les retenir. Ne koza maître à souffle no te po simbango. O pema ya bomo yezo kendo kangango lobi na kokufa tenga inzambe. Na kokufa te na simbi pema nanga omona kango kutute. Po akoya na malemba longoli yango kaka. Okoyeba kutu era kolongola ngo te okomie loko pamba na nzinja matelio na bomoto bonzinja matelio akoma telanga te amatele biloko no akoma na biloko na ngate ko cha microbe. Mais comme na mukolango soki mutu abandaki kotalota kopupula yo nzinja matio nzinja sali nyonso asengelaki asalela yo oboya apesa bato babizi me mukolango nzinja oza na likwa munoko na yo oza na tankutu te ya obouge munoko na yo po obenga na nzinzi ndeko tala oyo nzamba azolobela biso na pokwa na lelo toza ba maître ba souffle na biso te po to pouvoir koyeba ko retenir ango me ngana yo totambola bien po Yesu abwaka biso te pe Yesu azala toujours na côté na biso à défendre biso même tina liwa ba oyo bakufa le Seigneur Yesu azo défendre bango ti kuna mutu moko ta koya kozwa nzoto wa mutu abima nango asala ngo esprit ya nécromancie koma kotambola nango bamonaki mama kotoyo bamonaki papa kotoyo bamonaki kotoyo soka azalaki dans le Seigneur bakozwa nzoto wana te bakolate longi wana te bakende koloka na yango mais soki yo oyebaki nzambe te oza bale ya mutu nyonso franc-maçon alinga ya abazwe longi no akebetela ngo bale soki nani alinga sala marabu azwe longi akoko betela ngo bale ko zanga Yesu ndeko même na cimetière okonio kwama molimo no konio kwama mutu alokoti yake kotambula okoma mitelengano okoma soki nani mozana lie ya repos okenzoko esingelo kene na lie ya repos yoke na lie ya tourment ndeko era kobonga maka yango yoza maître ya souffle note po o retenir na ngai na okufa te na simbi vi nanga mutu asimbi vi na biso eza Yesu ndeko bongo soki Yesu asimbi vi na yo te nana simba vi na yo okokende wapi diable aza mokosi alukaka bato okota na bango enfer parce que babwaka ye na se alors yo za kuya kobonga mate okoyeba te babi ignorant aucune puissance sur les jours de la mort ekozala na nguya moko te mukolo ya kufa komba moko ezate na mukolo akufa ndeko ya lokola muyibi bolimbisi akoya lokola muyibi ndeko délivrance ezate na mukolo akufa au nom de Jésus esprit de mort sort son nzamba lobaki kokende ezala ba musu bakenda nzamba mawazongisa bango mutabondeli nzamba zongise musana nzamba bondeli nzamba zongise mezala batu mususu ata bozo bondela nzamba binga penda na zui ya kende kaka poso kazongi na mukila ozongila makambo wana ya mabe mutu so azokende nzamba bi akende kaka ndeko kosana kawa na teke kende kaka bamsungunga na yo ekokaki te tala o nzamba lobi biso na mokolo ya lelo balobi la méchanceté ne saura sauver les méchants. Méchanceté et qu'on sauve méchanceté. Alléluia.
eko sauver yo te makambo mabe ko sauver yo te. Au contraire makambo mabe zindisi yo lisu na libulu bien. Makambo mabe zindisi yo na lifelo. Makambo mabe zindisi yo ndeko na prison moyini Satan. Makambo mabe zindisi yo bien. Pona nini o mesana ka kosala makambo ya mabe. Yeba ke tango zala na makambo mabe, Yesu azala ka makambo mabe. Taza na préféré te ndeko. O sali mabe azalaka na yo te, aza gentleman. Soki osali malamu azana yo, osali mabe akena ye. Donc Saint-Esprit ko vanda kaka na yo te place sanité ezali alobi notre corps est le temple du Saint-Esprit. Tango nzoto eza temple, sengeli temple on ezala propre. Soki temple on eza salité akozala na yo te, que serait ma vie sans Jésus-Christ? E na boyi nazala lokola mbisi oyo batoki na kati ya mai babimisi na mokili ake kokufa. Ndeko batoko te na poko lelo diable akoti na ndaku na toki yo, diable akoti na bana na yo atoki bango, diable atoki oboza na protection moko te. Tika na poko lelo liloba oyo esala musala na ngokati na biso. Zamba mona moko na moko oyo alandi liloba oyo réfléchir eza émission na biso kitoko oyo etindaka biso to yamba Yesu, oyo etindaka biso to kangama na Yesu, oyo etindaka biso to landa Yesu. Ndeko soko bimaki na nzela zonga yeba kozala kwa mbisi wana mbisi wana so bazongisi na mai te. Tala mbisi bazongi kozongisi na mai me yo mbala mususu okozwa occasion te mutu azongisa yo, me yo moko mizongela pote na nzela oyo Nzamba lobeli yo. Zwa décision ozonga na nzela, zwa décision ozonga na kati ya mai po ete mai oyo yeza mai ya kitoko babenge l'eau vive. Soko meli yango obiki, soko meli yango o vivre. Alors na poko lelo Nzamba pambola biso partout. Bolandi biso na nzela na RTDA, bolandi biso na nzela na YouTube. Nzamba ngolo pambola bino na émission na biso kitoko oyo tozalaki nango la vie, oyo tozalaki nango la parole de vie. Tika Nzambe amona bino, apambola bino. Ndeko oyo liloba oyo touché yo, Nzamba simba yo, Nzamba sala, Nzamba sala, Nzamba sala. Soko kenda na église na aventure, tika okende église na aventure. Soki na mon église ya kitoko te bondela Nzambe a orienter on église ya malamu parce que l'église lelo onoka ka église mutake ko sambela moko yeba te loko nini oyo e bombami. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu nde tolobi amen, amen. Amen. Ciao.